ezana basi mususu asukola kamba mo pemba moko ta mususu azoya kosukola ti 18h po ya kota kamba mo na ndako ke kolala mususu asukola kamba mo na tongo alamuki soki pa subaka to ebite ye 6h kaka soka lamuki asukoli tina ndenga omata na mbetu po alala esili pona e me mobala okima poani pona mo bayere mo mikie olinga ko contrôler ngote donc yo pona yo loko so sukola ki na tongo na poko etalote papa olinga mo ya mo baba balinga mama lalele na tolo suki netulo so milinga so la bakoni tango ya betane toura yo mo neteji kier la fille de Kardashian on a la défrisa kango yo défrisa kango mezala ka kitoko te eza salité faut kataka bansu ba défrisa o maka défrisa beta bambumba la sama peka ko abisala sala tika kataka yango esala ka propreté ena bilo mususu winza ndo mutakela ngo meyo moko so nza mutakela biso to kata basuki tipo ba mibali na biso ba africain ba kata suki poani po ba mona suki bimisaka ça ma propreté moi bilo mo ba ordre mombo nzamba asala biso mitaka pourquoi to lata bilamba po to moni to mi bomba nzoto ndenge moko pe o wana ezelo ko otika ngona miso batute otiki mo ba raisonner la ngondeni ya mapeke eza boy bongo kuna eza ndeni seke kuna eza zamba metango betaka mwa kale so mwa bien soutien mwa bien mais vanisi nzoto no betango kataka forme mo mbe msusu ka soutien na kale so benzemba moko ka soutien na kale so bende mais soutien no na se gata et oui non caleçon et gata moi si tala boy baba j'aime belle basala biso te yo muto skola na bien te zana biso le monde belle basala o kaza te mbanya so tanga ocho musapeza ka ke o pona sentiment mais même chose a ocho ka ninga tie wana e mona kidi ba tiango ayoki solo tata ba soutien belle bala ta soutien te mo bala zana tolo boete tango zo tambo na soutien to to ka soutien to sa biso na ba se ya mabele to to kaka makasi tanto toka wana moko ke longa no soutien ke ka oki metango toka ki nango pendant la journée place na ezaka na nkele za na zei faut que oyiba ko nika ngo ozu mama linuka ogana ondengo lekisaka oniki penda sa libele na o très bien oniki yango okiti malembe tina ba parti nyonso nzela ya biso ya Congo Brazza tout ce que l'on entend soit qui bon moi c'est très bien ndezo sala ki atoza pembe na papa omoni mo ba mai ene bima ba tumso kaka mbala ko mo fingo libule ezanga suka o azara mai o azabo régie des eaux ba kompoanyo so ezalate parce que tango zo mitia soin mo benakata nzoto na yo o mona ke ba salitane bimara nyoso te puis ezanga ba film susu oui ya pena mai eza ya tami sukoli yango po si les a un peu passe ndeko nanga na conseiller yo ya osukola kana maya moto so paka maya moto na kati nzoto yo muto yebi ke nzoto no à chaque fois ekitsaka ba mai ba perte blanche ebele za to aba kolo yeba ko nikango osoka kaka mafuta soko bandi ko soka ngo mafuta ba teke musapa pe kota partout musapa pe kota partout ka ninga opia eleki na sima kuna ta salite dans okutu kakate mais salite ba kusha mafuta ke na kosoka kuna po etela yozo telisa monika ngote bella mbote na ba abonné nyonso ya Bella TV officiel ndenge toyoka na kande pe to salaka oya bino José Tejiker José Mlo la fille de Kardashian moi c'est pembe le autant bo moninga lisusu na yese ke makambo kitoko ezali boyebi ke nga za tout terrain de to na yebisaka bino à chaque fois kota ba conseil na zali ponga mo maître ba conseil donc na pesa conseil na talate muto a conseil nga pe makambo nyonso zaka madame na ngati la belle nga benga ke la belle parce que za la pe kitoko wapi kitoko nini esa to kumisa ngo na ba abonné nyonso pe ya Belle TV officiel vraiment na sepela makasi ne to bolanda nga bo vanda bozo batana bino mais l'autre senga ka bo s'abonner et puis bo partager ndenge to lingaka ndenge to sengaka na ebi ke bo sala ngo pe kaka
na biloko ya siko tokuta nango siko bolimbo ba biloko oyo TJK la fille du Kardashian José Mulolo moi ça pembe memeli bino bo patienter moi muke na sima bible o après to monana bella na bongo nde bilengi oyo ezalaka ana Bella TV officiel na bongo nde na mona ba bogar lokwa ba trésor image ba gabazon luboya ba bi mobile moko ba pembe moko a danger siko to koti na kati ya o na bombela kibino lelo ya kitoko makasi na lingi ba fi bo vanda ba mama bo vanda ba bébé bo kima na TV poto lo ba makambo ya ba yaya to zongisa ba basi na kati ya mulongo donc moi ça ozonga moi si to ete poto lo ba buka mbetu sala bo ete mais to est juste pona kopesa ba conseil kitoko moi si angala za lokola José Mulolo la fille du Kardashian TJK ton mona ngande o mona ngabwe kasi pona eba komi sala te pona ebi komi simba tellement na propre quand nous mona nga propre boy quand to monte za ya kotenga ma partout eza très propre pona yebi sko na ngena nga mona mi yebela ngote na lingena ba abonné nyonso bazolanda biso na Bella TV officiel bango pe bakoma propre ka lokola ngai ata ba leki ngai pe bazali metolingi sko to kabola pe mayele ana na ba mususu o ba yebite to kabola ba ona ba o ba yebite dada bonga monde na linga tango vandi bongo zolanda José Mulolo na yebi ki ozwa o partager kango potala ba fimo bo ebi fimo be na quartier a se comporter bien te tindele émission ko bamba te tindele na bilo baka ndenga mabete mais na tindele ko potala pour moi so apesa ba conseil bien azala rappel bien vraiment Christelle Mulolo ba mbote belé siko zali to kota na kati ya lisolo donc conseil on a bombeli bino on a yela ki bino vraiment et surtout les amis pour na basi même basi ma peto koya pour na bana mibali nga na préféré na pesa na bandeko na nga basi pour bakoma kitoko lokwanga bakoma pe propre lokola ngai conseil yango eza nini juste na mimeli bandeko na ngai koyeba komi bomsa nzoto tozo baka ba parti moto toucher kama ba parti même ko ezali mikolo koya boko moi to ko telemisa ngo penza boye to lakisi tout en tout maman jeune fille komi bongisa nzoto ezaka kate so sombela mbasika ndomi omoni ke olati bien omi bongisi nzoto non moi si faut komi bongisa nzoto na ndenge nini ya liboso moi si faut ba non ko brosser mine na biso faut ko brosa kayango eza basi mususu alors mukani na tongo ndinga la mukini na tongo boye ye po brosser il faut aller na fufu elala to po ya brosser il faut que na ba vasin ba beti na ba masolo ya zaki na besoin ya ko beta lobi ya zaki na besoin ya ko loba après so ki asukoli ya sisi makamno so ndake ko brosser non pe au moins les comités era ko lala lokwa sa brosa ki ne pandala a brosa ki na tongo ye na buto mata na mbeto lala ka bongo azobosa na kaza mwasi ya libala azolala na mobali omona pe avala la ke kolia Thompson akolia quiz solo azei na mnoko ma matika na mbetu aye alala ndoko mona ko ngo pesa papa bizube atielo yumo pandi po anini munoko etindo solo azei vraiment Naomi Kasereka Boza pour ba conseil bien boko le kana chaîne mususu te à part ka na Bella TV officiel ba conseil kitoko bezaka mama tantine yaya soki peleki ya liboso ibana ko brosser munoko na yo nyonso ko brosser tala te o ba brosaka tongo poko non o regarde le mo bo ki va ke yo mo ko kwa ai exemple kaka ke le ai soko lie ko mi ko so na mutu pembeni te sardine ba biloko moko boye ba poisson ba biloko na orolo ba mutu pembeni te pona na zabu so lie kutu ai wana pusa pembeni na ngavuma solo na yo ko ta muso ekoti na pena sans photo ba non ko brosser wana pona 1 et poto kota na deuxième na biso makambo makasi juste ka bolanda susu plus après to zongi na kati ya deuxième conseil na biso et deuxième conseil na biso yango yo
nayebi ke bozeli yango me yango oyo ndeko mwasi toke na para kosukola yo moto monaka ndako na bino oyo toza na pompe likolo ekitisa mai me ntango oza mwa mwasi pompe ane elobeli eloko te ben mulolo pompe wana yo mpona yo mwana mwasi elobeli eloko te quel que soit le cas kota na cantine sa roi bato bakenda na kikoso a propre parce que amemaka mai na ye na cantine ayebi kosukola omoni kosukola même pompe wana ekita likolo moi mobali c'est normal okosukola na ye mais yo mwasi te yo mwasi mai na ekoto na nzoto na onde nokosukola mpenza nzoto na comme il faut ndenge nini okosukola ngo bien te po sukola bien ato miniki omibongisi mais moi mai notiaki na kati ya cantine ongunzami biso basi toza mibali te eza na babasi mosusu basukolaka lokwa bamibali puwa bazomibwaka mai na kati kaka bongo te yaya biso na mibali toza na différent makasi biso toza na tala bapoche ebele oyo ezosenga te kaka omisalasala kaka boye otiki te donc ntongo ozwa ntango oya kongunzama sukola yango osukoli yango très bien yo moko yebi to amikoto ko tanga te mission eza pona babize ya buzo ba trop te mais eza juste kaka pona ko to talisaka ba fito pesa pe ba conseil sukola nzoto no ya kibomwasi bon na lobi kaka bon o ayeba za yaya a comprendre makam na loba to sukola nzoto nso kibomwasi très bien ndezo sala ki atoza pembe na papa omoni mo ba mai ne bimaba tumso kaka mbala komo fingo libule ezanga suka o azara mai o azabo régie des eaux ba kompanyo so ezalate parce que tant ozo mitia soin mo be na kati nzoto na yo o mona ke ba salitane bimara nyoso te puis ezanga ba film susu oui ya epena mai eza ya tami sukoli yango po si les a un peu passe ndeko nanga na conseiller yo ya osukolaka na mai ya moto sopaka mai ya moto na kati ya nzoto yo moto oyebi ke nzoto no a chaque fois ekitisaka bamai baperte blanche ebele kokeno mosika te komibomaboma na yo te mibwakelaka mwa mai ya moto na kati mai ya moto mpe eboma bainfection so boyeba te sopa mai ya moto ekoti ozwa na kati ya osukoli yango bien mpe tika likambo kosukola mbala moto ezanta dada bonga eza na basi mosusu asukolaka mbamo mpe mbala moko ata mosusu azwa kosukola ti 18h mpo ya kotaka mbamo na ndako ake kolala mosusu asukolaka mbamo na ntongo alamuki soki mpe asubaka toyebi te ye 6h kaka soki alamuki asukoli ntina ndenge omata na mbetu mpo alala esili mpo na ye mokoyoka bongo aza mpe mwasi alibala azolamba eza na bafilme mosusu biso oza na Congo biso olamba na tout osuluka koto mosusu balamba mpe na bakoni ata omona moto angala me pa bon balambela mpenza koni mpe na lupangu mpenza ya bien me koni nde elambama na kati angunzambi kuna na bakoni pu ekomi yaka olala mati na ye palali yaya na kaleson sola milinga na soutien sola milinga eboso tokomi na mapeko oza ndeni tofinga te tolingi nde ozala propre tolingi nde tosimbama mabala na biso surtout na basi oyo babala otuna te mobali na nga mpe bandako ya kitoko boye nga mwasi kitoko boye natonda na nyonso lokwa José TJK ya mbiji me mobali okima pwani mpona mwa baerreur mwa mikie olingaka kokontrole yango te donc yo mpona yo lokwa oso osukolaki na ntongo na poko etalo te papa olinga mwa bapapa balingaka mama lalele na tolo suki no etinda sola milinga sola bakoni ntango oyo abeta ne tour ayo mwana ne TJK la fille du Kardashian to mpe ntango oyo abeta tu bamonaka madame nanga moko ako aza kitoko aza propre madame oyo ntango natanga ayeboye mpo nayebi ya so natangi yo seki na ondima o belle ntango omona Bella TV wana na TV bongo ezwa ye moko Bella yango bomwaka mibali baokrakaka omituna yango mobali atiki mwasi aza kitoko aki olanda ndako rido ekatana pwani mpo akuti mwa mwasi aza très propre ayebi kokata masasa mbaso eza na zombelanga yango TJK ya bangambo ozomemela biso ya nini non namemi problème te nalingi juste biso tozala kitoko tozala propre mama yaya kataka yango ezalaka propre te onga na defrisaka yango yo defrisaka yango mais ezalaka kitoko te
eza salité faut kokataka bansu ba défriser au moins défriser beta bambuma la sama peka ko bisala sala tika kataka yango esala ka propreté ena bilo mususu winza ndo mutakela ngo meyo moko so nza mutakela biso to kata basuki po ba mibali na biso ba africain bakata suki po ani po ba mona suki bimisaka ça ma propreté moi bilo mo ba ordre mon bon nzamba asala biso mitaka pourquoi to lata bilamba po to monito mi bomba nzoto ndenge moko pe o wana ezeloko otika ngona miso batu te otiki o batu ba raisonner la ngondeni ah ya mapeke eza boye bongo kuna eza ndeni seke kuna eza zamba siko po ba raisonner lo bongo te elo ni yo ke osala mama razaka ngozola ta sengle ozomona bimi na sa mapeka pona ozo trouver ngo normal non même si lumba solo te mais zaka propreté za salité razaka yango ezelo ko yotika biso to mona ngo te mona ngoni donc eza kutu ya okene musika te kotaka razaka yango c'est razaka nitaka propre so boye batata ndi botika ba pola na ebele kuna na sekuna na nzoto na biso ya kibomwasi au moins biso basi ezaka facile ya kozwa microbe facilité pona nini biso tozalo kwa mibalite na zolo belo kona chaque fois to se comporter na ba mibali pa mwa mbala za ndenge na biso za ba poche ebele oko pise tangu yango eza ba masuba ekangaka mo etelemi pembeni tango zola ta sous-vêtement masuba soke rume na nzoto ne sala ne dégage non so mabe faut que bano ko sala pe ba lingette ba tie biso ngo eza moins cher comment on a eza ya bato ambongo lo ba tie 1500 ba tie ngo moyen na biso nyonso yo nga ko on sala blote na mona ondegeza ka ba fi wana ka ya ba université na akosio même oza mo salibala basa mabala salela lingette moi solo wana moi mai wana tango zongo pango sipe na sebo etinda moi so moko bien ovana na kaleso moko banda tango tibutu kaleso ya combien ende ko moi si kaleso eza combien kaleso eza moins cher et bandi na ba prix 500 francs manta zala na ba sous-vêtements chanza ka petongo changer faut tala ba couleur moya bien mon soutien na kaleso sali moi bien comment na ngoto eza ya bat bakenda plage eza batu mususu oyongo bakale so 1000 couleurs boyo bimisa ya papa lamba opesa ta sentiment te mon sentiment mbali ndeko nanga e ya kaka na ndenge kana katango ofungula ka boye quelque chose na nzoto mabelo kwa maadebo mais nzoto maadebo ngai etejikia bangambu oui parce que maintenant so baba baza forme mabe bonga pina bombani ande parents na ngala parents na te no loba quelque chose na nzoto mabelo kwa yé le roi yé to bomba te to loba kaka po biso na bela TV officiel to bomba te to loba bon éviter bon quelque chose en nzoto le kwa yé mais tant on betaka moi kale so moi bien soutien moi bien mais vansi nzoto no betango kataka forme moi mbem susu ka soutien na kale so benzemba moko ka soutien na kale so bende mais soutien on a c'est gata et oui non caleçon et gata moi si tala boy baba j'aime belle basala bisote yo mto skola na bien tezana biso le monde belle basala okazate mbali nyoso tonga ocho musapeza ka ke o pona sentiment mais même chose za ocho ka ninga tie wana mona kidiba tie ngo ayoki solo ya abaye yo on comprend te yo osala ka baba spectacle belé mais directement o kometa yo moko na futi chambre ngamo na za tenter o monde ki ne cop mobo nzora nini pona solo ayo kaka yo mususu o comprendre ka no mekine soko sukola bio za bio rambala yeso bi na bima basi me yo na yo ki solo te sko mitu na ta aska nuku takio anuku ti yo te masali yo geste mobo yo kasaka sentiment sali bo ekra yazo sala wana na kidiba ko tia musapine na zola yo kasko yo muto sukola bien to tinda ba solo bablo mobe ya biente na kati no so no ezandeni na tu no so no mezandeni de tatala foto eba ko mibongisa moi sezaka te okangi suki osalimo manzaka moninga tejiki na ebike bolo ba yimo ko pesa conseil ta manzaka na ngame taliboko ezate taliboko tala oyo on a tie mais quand on a tie te pourquoi na tie te poani
na tete parce que liboko oyo oui et que za na manzaka mais oyo fona yeba ko sukola nzoto na ngata yo otsa manzaka milai ya marque na mabo nyoso mibale nzoto ngo ya yo sukola ngo ndeni o sukola ngo ndeni donc ezaka propreté ndeko na nga ya mwasi place au vandi yeba ko mibongisa kisi okanga mobile ezaka nzoto na omoko eloko ngo susu yango na elio omoni kisi okanga mobile ona kangi mobile na nga nzoto na yo moko na travail na yo moko propre wana ka ozongala kuna do ndingo ngala bwetina kati no ezongala mobile akanga no libela okay ko to mususu mama so mai mama so tinda solo ta mususu na sete me solo amapeka yo mtu so amapeka pe sila rayote zo bicarbonate ngapi na loba na loba ponga na kina ba recherche nga lingati ngata so na tie parfait to vend no banda tongo tibuto yo kana so amapeka te o tika lo yo kango te trésor image na Londres trésor image petit na oyeti ba mbote ebele na ye moko numéro 1 andi putu na peso ba mbote no ebele ngata na tie parfait te o azana tembe oye to vandi na pendant la journée to vanda yo kanisi nini pardon to vandi kaka boye mais ko yo zelo yo kaso ngata na kimi bamba solo ezate po na yebi komi bongisa ndenge pe na partager na babone nyonso ya Belle TV officiel Bella TV officiel na libino nyonso boza basi a propre joie citron finalement ya citron ozuma bicarbonate otie za un système opakwa na sama peka ozo pakwa na sama peka moto moto na sama peka wana elongola ka solo na ndenga liseki te na okoso tende kolanga ya mwasi même si oyo nde libelele ka ona likama ya bana ya mabena to kwa koloba nsima po yango te to yela ki juste na yika pona pesa na conseil na biso ba fille mais émission ko ya sima na opesa na ko relaxa na ba mama pona ngapi na bota ezate ke alo ba biso bo eska bota oui na bota na zo peta revendre na ba koko ba mikolo o ba opesa na conseil ba mama na boy ba sala na mwana boy mais lokwa to yela ki on te tia na pembe na émission ko ya total ça pe bino yango beta pat wana ya citron na bicarbonate tia na sama peka ovandi na quelque temps okyo sukoli ekolongolo solo nyonso wana ya mapeka na lobi kuna na sete na lobi na mapeka pardon que oziki sa bloka bato papa boya landanga awa pardon bad na lobi bato nyonso batindaka solo ya mapeka na sama peka netindaka solo donc oluka mo ba solution ebele simba te mais quand on a on a biso soki simbi kozanga pete ko komela biso o komeni mo tejike obitejike vraiment merci tara lokono lobaki simbi na sala yango simbi ya photo za la propre mais loko na beteli sete na ba o nyonso bazana ba lupango amoni ke bango bazalaka na ba pompio ya ndenge ni ya mwasi na mobile tozala ndenge moko te sukola na ndenga ki bo mwasi ko ya ko sukola ndenga ki mobile te okoti na kati ya douche lokola libata bo mibali bazana bango bongo mobile okoti ka savona mutu ma ekite lié abeti beti boya bimaki wana mobile mais biso no sama bele so sali ba jina sama bele solo ya ndenga liseki te zei moyo ebima sama bele soko suka mabele bien te zo pende linuka na normal obandi ko nikawa Montréal faut lakisa bango ba mona omani awa faut ko nika za mbali mususu yo lele mneko tatina litoi abando pena litoi mobimba boyo ko litoi sukola ngo tenkela kota ka bwe bololo nasuba bololo pona nini yo tige coton ozela kaka mkoba ko biso ina moni salité OK moi si soko sukolo sisi zala kana tige coton ta salité ezate okotisa ngo sukoli pona ni ba papa balekisaka litu lolem na bango ekipaka te tango sentime yaka eko mataeti na songa mtoso ba supa sa sokota te ti bless ba kota kate déjà ba koma kokote bon na litoi bando mona tunyo nyoso ya okota boy foko sukola kana kwa oyo nana kuna kati temena foko sukola kango ebomba mo ba couche mobe oniki yango bien apro kiti
kobosa na kosukola mabele te mabele za mususu minika kaka koto lokwa yo kotano kana banzembo nyoswa mokili omibosa ni yo moko pu bimi otambola na soutien biso olata ba soutien mbeli balata soutien te mobala za na tolo boete tango ozotambola na soutien totokaka awa soutien tokisa biso na baseye ya mabele awa totokaka makasi tango totoka wana moko okolonga no soutien okeka oki mais tango otokaki nango pendant la journée place na ezaka na nkele eza na zei foko oyeba konika ngo ozwi mama linuka ogana ondenge olekisaka oniki mpenza sa libele na o très bien oniki yango okiti malembe ntina baparti nyonso nzela ya biso ya Congo Brazza toya bakolo yeba konika ngo osoka kaka mafuta soko bandi kosoka ngo mafuta oyeba teke musapapa pe kota partout Moussa Pepe kota partout quand ninga opia eleki na sima kuna ta salité dans okutu kakate mais salité ba couche mafuta ke na kosoka kuna po etela yozo telisa monika ngote tant liboka papa kota na sima bimisa on ebi mabeka na solo ndenge moko na kaka ce qui oyebite il faut y ko sukola ngo très bien tika blo ko soka ngo mafuta sala moi si na ndenga ya sima na bafwenge na biso sala ngo salite ko soka kuna mafuta te po tika la mafuta ne se zonga ke kanga mesika mona nzela wana salite ni kaka yango ozo ni kapenza bien na nsoto na biso ya kisutu nsoto na biso ya kibomwasi yango nde okaka babi biye ya kokende poto wapi kaka yango wana omwa kama mutu mwa kitina eka meki ka kozala na ka ndinga kuti propre mo sina nga poto kuna za ka soin o te o salele pelo ko moko te akoma zola zo raisonner ka moi so soin ka kona monye nango basi belé na bima na bango nous tika mona moi ça ma propre le quoi moi sauter quand le loko no sali est marqué et côté na kati na akomi ko raisonner tipo surtout ki oké musika yango tika ba yemba ba bigara et loko et memanga poto nyonso tu yango yana botala yango te ala ki saka ngo fali ala ki saka tanga bina kana et loko eleki nyonso yango yo otala tinga la kisango ala ki saka jusqu'au yango esobe mo ba partout ko linge mo partout o tongo propreté o zena na yo bongiselong o moni mobile na ko mokima yo mituna elo nini ezo simba te na kati nanga mobile abime ke musala tiki na liputa moko na liputa tikela ke banda soki 7h soki 6h akine musala aya na pokwa akuti okana yango yaya yo propose la kana ngwa kata ngozake pa bino erreur grave to salaka babone nyonso ya Belle TV officiel o nazo bisabino ya solo moni ba erreur to salaka to sa ba erreur ani obanaka ko luka libala loko ozwa libala o mitika okoma lokola yo pe mama bokilo oko zolongola ke nazalaka boy fona mizonga ke lobaka mo attention ba na pekiso ko lata pantalon ka sala moi cité o ka so ma robe pena ko batongelo modèle mo ba la côte so mona moi sinanga à tout moment azalaka chic yo siko banda ko ngala wana za tango zake pa no po banda oluka okota libala tango koti libala esili pona yo osuna posa ya posa loko te sudu soki kaka boboti ya mobile po simba eza ba technique ebele kolamba tokoyana ngona mbala sima kolamba soin eza mbali nyonso te bazala propre ko classer bilamba yo moi sozwa devoir ya ko classer le ka bilamba to yaki ka pona makambo wana te meto tio nyonso na émission ekoya sima na yebi ke boze belé bolandi ba conseil wana et to senga na bino ka te yebi ke bo commentaire pe ebele ba commentaire na bino dezo sala ngaka to continuer parce que na yebi bo komela ki nga ya ebele ange danga na mona ki pe message na ndongo komela nga ke José zongela ba émission na kitoko wana ngana linga makasi yango wana boaki yango na teli bino ngo lisusu mais nazo se suba commentaire na bino ya makasi vraiment on a bombela ki bino ya muke yango wana na yebi ke ya ebele tokoya nango to lobe bele nga azala nga sans frontières
otuni oteji comme sur makambo oyebanga kutu kuna na makambo mais nazaka nanga sans frontière nga sala partout émission oyo kosenga na sa o baba boli na biso ba kosenga ke tejikia lobele lo roboy ana lobela ngo c'est bon na lobela ngo mais biso za ndinga mabete hein to pesa conseil ezate ke to kota na kata chambre to kata ba forme komela kutu ko komela ngo te komeka te boto kobe bana na silika na facile na seka ebele pe na silika ke belé donc na bongo nde vraiment to sengi ba merci ebele boko ta bo s'abonner bo partager na ligi bo s'abonner bo partager pe ba j'aime na bien ça la kitoko fort partager yango tango ki conseil ya bien bo po ni to pe ça pe ba ningo bazangi pe ça pe bango hein vraiment nde to monani mais émission ezo ya mbalasima ba bisou ebele na lela bino ya trop boss nanga mokasi azaka moko moi ça bazongala et la reine wana moi cité bella balobi bella moi si kitoko donc au petit note au petit na yo moko yebi vraiment ba mbote be ba bisou ebele madame nanga babi muto simba ngane na zabo ezaka yo madame mutu musute nandima nanga kutu yote na bo ka madame nandi mete po ni bela ba bisou ebele quand on za bela ne poza belle ba bisou ebele vraiment merci ba mbote na bino nyonso ba merci na bino pe nyonso ba tubozwa ki bataya kolanda biso bobo sanate ko s'abonner on to continue ka sika s'abonner partager ba bisou ebele to mwen ba sima bye Bella